すごい、おい、ヤンド、どこ見ていいか。すごい、ヤンド、どこ見ていいか。どこ見ていいか。どこ見ていいか。あれ、トゥルア、おこせよ、なれ、トゥルア。Ah, donc, on passe un autre. Allez, qui c'est Zali naturel? Qui c'est Zali naturel? Pour quelqu'un qui est Zali naturel? Zali naturel. Donc, Zali a parlé de autant à nous dire. Hakuna Matata Records, Mr. F. De Angola para o mundo. A nossa frequência é alma e imagem. Informação é audiência. Sintoniza já nossa frequência. Para o mundo espalhamos notícia. Um canal de Angola, criado cá na diáspora. Angola Imagem TV. Angola Imagem TV. Seja o vosso canal, Angola Imagem TV. De bom, eu não fatiguei. Eu não me lembro de criar na mão e minha fidel. Glória a vous. Eu não vou salar a lobby a treinar na sala. Eu não me lembro de uma mulher que eu não vou mais. O que eu não vou fazer? Eu não vou fatiguei. Bom, meu papo. Oi, salve. Nana tolo électrique. En plus, c'est un oreiller. Quand on m'a dit là là qui est oreiller, au tien un oreiller. Au tien d'autoni. Eh, t'es une gana indique que biosa marche nanga vient nanga tati koba tati de l'enga yona John Batumeni. Na risibou la nabi que yo a vient au hasard de dans ba ba vient ba. Oui, nabi que ça vient na bango. Eh. Ya ya. Ma bébé, ma bébé. Comment vous êtes beaucoup dans le bac en les chouchous, les chouchous. Eh, ma bouche de pomme. Ah. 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 Les enfants d'Anna. Oui, mais maintenant, la biologie va le baga. Partir de tes océans. Oui, c'est la décade. Ça te la Sophie. Et où ça te la Sophie? Les gens qui ont les océans. Autre chose, nous sommes les insultes pour les isoler ça. Il y a un moment, ils ont battu sur le mabé. Tant que sur le mabé, sur le pays, ça. Et puis, c'est la guerre. Oui, on va. Mon amour. Oui, on va guerre. Papa. Ah, pipa moi. Vous allez faux. Il est là pour nous. Il est là camarade. Il est là pour nous. Il est là pour Israël.
Je suis un peu plus de temps.
qui c'est Zali un naturel. Pour quel cas c'est Zali un naturel. Donc, ils ont fait un pardon de autant à nos bien-être. Et moi, je vous dis, on a le lèvre. Je vous dis, on a le lèvre. Vous parlez de la fête. Vous avez un peu de temps. Fanny,
Les 15 et les 30. Non, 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 je suis surpris que yo ou c'était moi nananga. Bienvenue chez Makunga Wax. Awa tozali epa ya Makunga Wax. Ngaye yo mama na bino Makunga Wax ya na bino mama Kulutu mama Lek. Donc nazo ko présenter bino magasin et le kita moi mulai to kutani lisusu te bozo mona nga kaka na ba oyakala donc de londe to zu moi ta pour nous présenter bino lisusu ba nouveauté et koti. Vous allez vraiment à ma nouveauté. Belen, de mon amir, et ça y a vraiment. Alors, yango, tous ceux qui idée pour na collègue Sabino, tous en a ba bijoux, yasika, oh ezali ke, bon mona qui n'a le temps de me télémi awa. Donc, tous à peine à ba saki, oh ezali ke, bon mona qui n'a le temps, bande konanga, dengue bozomona, en tout cas, tous en vraiment, la biloko ya bien, biloko ya bien zali, ba super wax ezali. Ba ba Real ezali ba Hollandais ezali donc tozali awa pona ko servir bino bozali bienvenue tango nyonso tozali yako tozali awa pona ko yamba bino en tout cas Makunga Wax nanga na présenter moi mke bilamba tozana java oyo likasa paipai na ebike bande ko belé tango so baluka kango bo tozana boudin tozana loso loso tozana et suyo wapi donc tozana babilamba moi mingi so botali tozana babilamba moi mingi na romeka na présenter quelques pièces tozape na biloko batonga ne tozana complet ya journal
complet ou à journal, mutunyons à coquille collata en tout cas. Mutunyons à coquille collata. Ata maman mukolo loko langa na koki kolata pona blouse ezo kitatina se eza la jeune fille eza la biso ba mama donc okolata okozala penza bien na siko na zaki na posa na presente bino toza na ba bijou en tout cas ekomi penza mwa mingi ba gu ya mutu nyonso awa okozwa gu nyonso oyo lingi okozwa toza na awa na mir toza na ebele ba modèle et bela ba bijoux et puis tout ça na ba crochette crochette ba mama boye biango ezali crochette okoki ko sala ngo phase na kitambala no ya mutu okoki pe ko sala ngo phase na elamba na kolakisa bino neti boye okoko tiango boye epo okoko tia pe na kitambala lati kitambala na yo bien ozui opozango na kitambala ou bien awa vraiment toza na medele belé ya crochette tozo zela bino bomonana to solola biloko ezali awa ba prix ezali raisonnable donc tokoki pe ko solola bino mo ndeyi boye biso to solola na biso awa toza na ba mwa bilamba na koki ko presenter bino neti likonga toza na likonga awa ya kitoko vraiment to na likonga et puis toza na pipe ya très bien jaune rouge et kota mwa noir le biloko penza ya bien vanda biloko a bien table ronde toza nango na deux couleurs deux couleurs mai nyoso o mutalingi toza nango awa toza na mayo yo donc ndeto sali boso ki neto bengi en tout cas okozwa table ronde na yo na couleur ndenge to lakisi awa to na table ronde toza na loso loso elamba o ba mame belé ba yebi ango loso loso eze elamba kala vraiment enzulu kakate ele kakangala te toza na gilette gilette toza nango na ba mai mibale toza na mai oyo toza lisusu na mai oyo donc toza nango deux couleurs mususu eza na mire kuna ya rouge na cire air moko bokomona mo somo talingi ne rouge abengi si rouge bon tozali na pipe osu pipe mususu toza nango tozali na herbe tombe nzete kwei toza nango kaka na mai oyo vraiment bandeko na nga ekozala penza kitoko soki neti bomonani tozali na ascaris ascaris eza wax real okoki kosomba ngo na prix ya C awa toza nango oyo ezali pe pete okoki kosomba ngo pe na prix ya C pona ezali super wax te vraiment bandeko na nga na sepeli mingi nazo zela bino ke bokota contact bokota contact makunga wax ekutami na bonne adresse na biso ezali colonne strasse 61 simanango code na biso ezali 53111 donc ba 1300 na suka na bonne toza na centre ville la bonne na colonne strasse donc na centre ville la bonne boyebi kaka na reste boyebi déjà bamisusu boyebi te banda lelo bozo yeba en tout cas na remercier bino na kombo na nzambe et puis na tiki bino bien amen botika malam ba mama na ngai toza pe na ba perique ndenge bomoni ezali naturel to na ba perique o eza naturel tozali pe na ba oyo na filmage bokomona toza pe na afro bo contacter biso tozali awa pona bino toko sepela mingi soki bino bo contacter biso vraiment c'est gentil merci Tomatata Records Mr. F de Angola para o mundo a nossa frequência é algo imagem.
Informação é audiência, sintoniza já nossa frequência. Para o mundo espalhamos notícia. Canal de Angola, criado cá na diáspora. Angola Imagem TV. Angola Imagem TV. Angola Imagem TV. Sintoniza já o vosso canal Angola Imagem.